Congo Nord TV, Congo Nord TV, Congo Nord TV, Blocus. Donc, minga ko lobeza te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Koloyo okito mata Congo Nord TV. Donc minga ko lobezate banakini banapoto au roi David, l'homme qui a tué Goliath. Donc je vais expliquer binomi koloyo blagite Congo Nord TV et ça na biso na kati na biso Congo mobimba Afrique mobimba blocus. Bonjour, bonsoir bandeko balandi télé Congo Nord TV. To pesi bino bambote mingi na babi paima so bino bozali. Bande konangai lelo na ye po nazali na kanda ya koyebisa bino ndenge tolekaka boye na ba television, na ba ordinateur, na ba telephone, ezali poto sakana te. Ezali poto loba makambo oyo ezali ya solo oyo ezolakisa ba verite nyonso na kati ya mokili. Lelo bandeko na ngai, soki nakomeli bino mpo nayebisa bino ezali pasi pe mawa na kati ya communauté na biso congolaise ya komona bazoba bendividu moko boye ya babandi baza wana po bakritikaka binformation oyo tozopesa, bakritikaka bamakambo oyo nyonso tozolobela mboka na biso Congo. Lelo bandeko na ngai, na partageaki image moko, titre nango ezali non Congo eza ya mutu te, botala Joseph Kabila na Kizenga na Kingakati. Ndenge nayebiseki bino donc ezali grand regret ya komona bindividu moko boye toyebi te soki aza congolais to aza congolais te, mais aza wana po atindaka ba message moko boye ke akoboma ngai. Yo okoboma ngai d'accord na maloba, congolais oyo ayebi ke azali congolais, azali na souci ya mboka na ye, akoloba ndenge oyo ozoloba wana te. Kokanisa te ndenge olati teni ya basoda wana nde ngai nakobanga yo. Nasalaki sheno mpo na yo te. Nasalaki sheno oyo mpo na participe na baaktivite tu ya monde na ndenge mokili ezali kotambola. Nasalelaki yo te. Ozala mutu ya Joseph Kabila, ozala mutu ya nani, ozobangisa nga na eloko moko te. Parce que soki ozalaki tout d'abord congolais, kombo na yo ekokaki kozala boye te o Eduardo Bekika Kitei. C'est quoi ce nom là? Na ba Congo existaka Eduardo Mokoboy. Ozoyo kata sonite wana kombo ba portugais. Congolais a portaka no wana te. Na regrette, na regrette. Ozo bata moza sodo, ozo bata manatima flair Mokoboy ya lupango. Yo soda il faut kota na ba zamba na ba est kuna to mona yo ke non yo pendo za soda oze lombe ozo boma ba rebel soki ba bangune nini ya Congo. Oza soda si ma fleur après o tinda ba message na yo o bomanga ngana banga yo ata kuto za laki di koro a char de combat. Congolais alingi mboka na ye ngana ningina tindela yo nde message oyo
photo na yo na photo ya poubelle ya Congo na zo tindango mokiliba mona yo comme ça va comprendre que oza munguna ya peuple congolais. Le Congo doit changer. Toi la posa na binote bozali ba passe temps. Soko za mutamalunga o leo tinda message o kosala nini o kosala émission lokola ngai ndenge na zolo baboy mokili mobimba ba mona yo comme ça va comprendre. O tindeli nga message mokili ayebi yo te mais nga na kozwa photo na yo na kolakisa ngo na mokili po ba comprendre qui es-tu. Donc on va franchir limite moko oyo o kokaki koleka te mais oleki yango o yebi ko boma mutu c'est quoi. Ndengo za wana yo boma batu boni pongana ya kokoma centième na regrete a tro yo Eduardo soko za muta mboka nini soko po uta ba Cap Vert po ba mboka wana tu baluba kaka portugais soko pe ba Angola soko pe ba mboka nini do eza ma wana yo parce que Congo et doit toi à la carte. Vous comprenez? Ce qu'on a congolais, n'a pas regretté. On a quoi ni na Congo va le voir portugais. Donc il n'a moni à monter. Donc on a nos congolais. Tika au côté ma camoba congolais. Tika là ma congolais. Bah bunda pour la moka la bango. Que paye est la carte en moka la bango. Que rentabilité est zone la carte en moka la bango. Yo ça mutu moko. Donc tu perds ton temps pour rien. On va fatiguer le peuple congolais dans ma loba. Oh yo zo comme la ngai, oh zanga ta sens. Bandeko, botala image na zo tiela bino. Ya mwana mobali oyo babengi Eduardo. Oyo azoti de la ngai ba message comme quoi akoboma ngai. Me ngana ko banga yo te Eduardo. Ngana congolais na okufa congolais dona ozala congolais oko changer gate soko bominga yi histoire yali yo yebana te information ni yo tamusa na mukili batu batala ata 2000 ya pamba ata 3000 ya pamba ata 10000 ya pamba yeba ko se respecter parce que soko continuer na kanisi toko lukana parce que makamba Congo ezo senga ndenge wana il faut to lukana ka poto yebana nzoto mike maladie te yeba bien ngai ya jeje kasiama otu na bana poto ba yebisa o Congo Nord TV, blocus. Donc, minga kolobe zate kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Kolo yo okito mata Congo Nord TV. Minga Golobezate, Banakini, Banapoto, au roi David, l'homme qui a tué Goliath. Je vais vous expliquer, Binomi Koloyo, Blagite, Congo Nord TV, et ça n'a biso, la Katina biso, Congo Mobimba, Afrique Mobimba, Blocus.